Psaume 150. Nyonso eza na pema esengeli ekumisa Yawe. Sœur Yolande, frère Achard tokumisa Yawe. Papa Jacques Mamupepe, mama Madena Jeanne. Alléluia. Masiya na likolo ye azali mobikisi mpona nini yo moninga ozali kobanga te masiya na likolo ye azali mobikisi mpona nini yo moninga ozali kobanga te Esengo kuna na Masiya akoyamba yo na esengo. Ndeko. C'est bon? Na pokwa, nayebisaki yo deja lobi. Oyebisaki nga te. Oza mama na nga, soki nakoki esenga mbongo wapi? Nga nayebisaki yo, nga moko nayebi nde nini nakosala. Zala na ondima te yaya. Moni vie oyo to vivre, so ozo vivre na foi te, osala eloko te. Yo ozala na ondima ke nga na oya na ekole na ofuta. Yoka ndenge ozala eh, mama. Eza mama oza mbongo te, eza mbongo na nga na Mon fils, je vais payer. Tu vas payer quand makambo ekende yango ba nerval ba mambo ebele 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 oyebi sixième nde ememaka bato. Naboyi te. Kende classe, heure ezoleka. Na Maman so na ke kuna babengani nga na oya suki. Te. Oui. Oya kuna babengani minerval. Merci beaucoup. Eh, bonne journée. Merci. Nabengo kutu ozokanga te ndeni outi wapi? Nayoki te tellement ke makanisi eza kaka kote na okende. Oh, mais yaka tosana yo oza mwasi ya camarade na ngai. Eh, oza nango ndako te oza place ya mosala yo oyebi nde tozalaka na eh, camarade na nga mobali na yo nde tozalaka na bapoète mais nazongela mosala na nga coiffure mais nazobe neti oza dépassé nini lisusu eh, mama na biso papa na ngai naza trouble te ndeni na oyo daniel asala ngai kamama kima kama nasundola ngai na bana kozongisaka bamakambo wana te nayebi nyonso Damien amasala nga nayebi nyonso yo moi est ce que ekosala te perdise yo na nzela ndenge ozoleka bakotuto mpe na nzela moi te ko yo bino bolobaka kaka makambo oyo wana eleka est ce que vie oyo nga na ovivre ozokende wa nakoma na otambolaka na banzela boye naobelelaka place baotalisukutalekata bilamba tikoloba boye ko na niveau na yo mwa basani nabia eza mpe loko ozokita damien damien mon frère moi Sikoyo naza na ngo te mpo na bana na nga naka ah, eh, bana baza naza na bango esika moko ah. so natambo te bana nga bavivre ndenge mpo tovivre kaka na vika oyo nana naboyinaki osenga na balabala. Nasala ata mosala oyo naosala mpona koluka kimia bana na nga ba se sentir à l'aise. Daniel asundola nga na bana mais naza na naolinga kaka bana nga bazala na esengo même si absence ya papa. Masala nga ah nayebisa ye nzambe oyo nde eza soni na nga parce que yo ntango naomona yo boya lokwa mwasi na nga aotambola na balabala hein? Bon nga na kosola na ye mpona Daniel amasa na ngai ayaka mpe kutu donc ntango mosusu na journal lelo lela mosusu nde namoni yo boye na nsima noyebi pakoza awa na kosola na ye mais oyo asali nga na kosepela ti nga na préféré ozonga ndako bon lokola mpe ke eza nango na journée esili te bon comprendre yo oza mwasi na nga na quand même na mosala lelo nasali mingi te comprendre mpo na yo na kopesa olambela bana wana bana na ngai 1 2 3 4 5 kamwasi oyo te akofukama te kofukama te yo oza mwasi na ngai. Classe. Kasi babengani nga nde na mosani na bina ye mbangu rapide tosine basouche de ngai tara sixième ata yo moko vraiment sikoyo souche yango balobi combien basouche basenga combien trois mois deya yango oyo baninga botanga na classe ka bamona nga mo libanda nabimaka ata yo moko vraiment eza respect na bato babangaka nga nalataka bien nayaka so mais souche apa bokoka te bomongo examen d'état ah. Naza mama na yo okanisa te ti ozoloba boye nazosepela ezosanga mpasi mbongo eza nango awa me eza biloko ya bato nazoteka natikala nanu naswana mama mariam pwemba soki aye apesa nga mbongo na nga ata avance nanu ata mpo napesa yo okende nga mwana mwana fo aswana mama mariam kaka mpo boye nga nakokoka te sikoyo naotanga ndeni mama mariam aza te kende kasi benga te na telefone naka te cour lelo soki ozosala bozosanga motema mpasi mama yo nolinga te nga nakenda nakenda tikanga nakipe baclient naya na ndako nzambe na ngai ovi nini nga na omene nazalaki na via bien na bana na ngai lelo nakomi kotekela bato lisumu nini nasala mokili mobali nanga akima ngai nasepeli komona yo koleka yanga te ah, nzambe soli ezalaka ata boye nzambe oyo kama na ngai ezanga te tani nakomomona komiso kitoko na monene o oh, mama kaka olukaka vi te kofanda na kinshasa fo ozala na mbongo so oza na mbongo te moko oyebi ndeni bana bana baza bien o oh, mama ya misu boye nde nini yango ma chérie te bana misu na ngai eza ya esengo nde namoni yo ya solo nakanisi nde tozalaki ah, ngai yo ah kamala ngai après combien des années vraiment nasepeli vraiment komona o esali nga mpenza bien bolongwa koto bando ofanda bokoma awa mpo la fois passé nakende oluka bino na lupango bino bozalaka oyebisanga ke olongwa nde bayolakisa nga adresse oyo okoma nde nayo otala o te bebe kale tokoma suka mba te tokoma siko bandeko gloria nayebi nayebi kolongwa kuna nakoya a longue histoire kama na ngai lisusu ah mibali na mokili oyo tomonaka oyo etonda mambo ebele mibali nini kandi namonaka yo bando obetela masolo na mobali no alingaka mingi osala ba surprise moko boye oyo baki asali nini gloria koseka eza bolingo te daniel tovanda kuna ndenge oyebaki moto nyonso taka na mo position tozalaki toyebaki moto nyonso famille ya ngai bino baninga na nga toyebaka ke lupango wana tofandaka ezalaka lupango ya daniel asomba or Ezaka lupango banda kofutela. Lupango kofutela? Oui. Na ndenge nini? Kama na ngai, nga pe nayeba te. Damien tovandaka kaka boye, Daniel ashita, akenda mosala mokolo mosusu azongi na kanda, mosala ebebi. So omoni Damien ndenge akoma, malgré namonaka ye te, nayokaka ye mpa bato. Damien akoma mpe mwana bango papa na nzela. Damien asundola nga na bana akenda na famille na ye. Ah, lokola mpe Daniel akenda na ye, nayebi ke lupango eza ya biso, navanda nakomosala effort ke bana bazanga ya kolia te ya kolata te, nakomoteka biloko ya ndako. Nalala nalamukaka boye, tota lupango ya yaya bi mama abofutelaka. Lupango eza ya mobali na ngai, nakofutela ndenge nini? Papa nabimisi nanga ba contrat de bail. Ndenge eza boye ebela ba mwana bane bosali nabofanda esu na lupango na nga eza te fo bolonga. Nasala 3 jours nalala na bana nga na balabala, naboya kozonga famille na nga. Yo ba famille na biso so ozalaki na position nayo calcule bon natekateka kaka babiloko naza na yango naluka ata moyen esika kotyela motu na bana nga talaka vi tozalaki o chambre o chambre ya koluka eza te lelo naye kovanda place oyo naza kaka bana nga bayoka ata mwa posa balela mingi te bayeba ata mwa esengo ya mokili yango ndenge ezalaka mais nasufu mobimba nanga ndenge omoni nga nde naza boye nazaka na makambo antuka makambo oyebisi nga esali nga nzoto malili okutani nde nakuwa makasi boye naosouffrir oh. Nakomi kotelengana na balabala kolukaka, nazobelela, nazoluka bilamba konika, nazoluka moto aza na basani nanikela ye. Nasuka jwakamakamikatanaya nango mpo nalambela bana ata loso. Camarade na ngai esila nango, zala nango kimia, nga mpe naye libela na kini a nakomi nanga moto ma voyage, nasomba eda lopango nanga mibale, moko nasombi na mwa campagne, moko nasombi a na bandal. Ah, Nzambe afungoli nga ba porte. Nde eza na maison na ngai liboso na otonga, nakosepela yo okumu travailler kuna. Ah, Nzambe apambola mpenza. Nde ni classe ya bana kasi. Oyo ya liboso deja mambo ezokende ngo na suka nde na ye ya suka yango omosusu mpe nazobundabundaka vraimen so maison efungwami ozwi nga na osepela makasi. Mosungu okoma da ndeko na ngai. Ah, Nzambe mwana mama. Ene pa na oti oki swapi boye. Nake kaka molukaluka nde na mesana. Awa setani na makambo. Me nalakaki yo lelo fona etikelo mini lokola bana ka nde nayebisaki yo wana. Tokutana na bakasi. Motema na nga polele, mabanza manga polele, nafungoli lisibeli mpo ya kokota ko nabeleli yo hororo, viens dans mes bras. Ah! Viens dans mes bras, viens dans mes bras, viens dans mes bras. Ah, ah non. Ah, maman vice-ministre, maman Onej Nsele, ayoka eloko oyo. Aloba na nga biso keka neige kilo na studio. Neige kilo ka na studio. Mais nga mona azalaka l'humidité, humidité. Okola musika, pesa mbongo. Pesa nga mbongo. Osaka na nga. Bakanga sikoyo Bino pwani. ka- Ih, pesa nini? Pesa nini? Okanga sanga boye. Abanga nini? Obanga suri. Obanga stand up. Wanda mpani. Mela mai, mela mai. Olalaka na butu. Nini? Pesa nga mbongo. Eh ben, soki olala na Pesa butu, mbongo. napekisi olala na butu. Biloko opekisi Oh, ngai my te nakenda father. lukila ko mbongo oyo oyiba. Nga na boko wana tata no mobange aza ndako. Nga na yoni. Saka na nga. Nga na yoni. Nga nakobe. Eh, tala, nakanisa yo. Yo osaka na Tala. na na bomo na obeta. Tala, biloko mosaka na ndako. Azalaka mwana mobali. Pekisa bula lo. Tena otikaka mbongo na mbongo na Nolombanga. Nolombanga mama na ngai. Nolo papa pekisa. Abi. Nakozwa kilo. Mbongo na ngai. Mbongo na ngai. nanu tika nanu Mbongo. Zwa mbongo eza te. Zwa mbongo eza te. Mbongo na ngai. Kaka na luka bino mbongo. Naka luka bino mbongo. Mbongo na ngai nayaki nango. Tabula o, tabula o. Yo. Abula, Musa sodo Musa sodo Na bien. Te, batuli, yo sodo mi yo komoro Gomon. Gomon. Ayoki Kanga mnoko kanga mnoko nini yango Mbongo na ngai. Ah, my father! Eh, eh, ngai, yo sakana ngai, ngai nayebi bongo. Ngai nayebi bongo. Gomon lelo. Eh. Papa, obimisela lidusu nini, papa? Obimisela lidusu nini? aza yani kanga mnoko Nakutu mo. Alongola ye. Tati baba, tati baba. Ah, my father. Papa, c'est nga na c'est grossier. Mwana mwasi elolo osala ye. Elolo osala ye, papa. Nakoboma yo nde. Na bato ya minene ngai nayeba na bango ba Lionel Nsele, ba Onage Nsele, mama vice ministre ya finance, nayiba ye. Na bato ya minene nayiba ye. Tati baba, tati. kanga mnoko Yo mpenza. Yo. Yo. siko yo mbongo yango ezali komi Papa, mbongo na ngai président Chico Ferre nakende na 17 mpo nalukela koko na yo mosala nakei apesaka libende apesaka epa nakotala site na ye abimisi 100 dollar apesi ngai mbongo wana na chandon na free transport ake epai yaya koya na ngai naye na mbongo nango natie na ndako osaka na ngai soki mbongo na ngai eza te mbongo mbongo yes ezalaki 100 dollar na change 20 nameli de bien nafuti transport na moto nde nayaki mbongo na ngai etikaki yosala calcul na bafranc 80 dollar na bafranc 80 dollar 80 dollar Na bato mpe bapesaka mbongo. Na bato Kanga nanu monoko. Yo na lidusu Kanga koko nanu yo mbongo monoko. malongani. Kanga monoko. papa longo Kanga nanu monoko. Kanga monoko. papa longo kuna obekela basili Kanga nanu monoko. Kanga monoko. Zala mwana mobali. longo kuna obetela baspire Ozwi mbongo. Papa, na ndenge na Kamfunji, ozwi mbongo. Nazwi mbongo ne wapi? Ye na lidusu kopo bongo na ozwa mbongo ne wapi papa? Aza ndeko na yo. Oyoki? Aza ndeko na Il yo. commence à Aza exagérer, ndeko na papa. yo. Non, mais, I'm sorry. Il commence à exagérer. Eh, attends, ça va- Papa, kokarisanga poche te. Papa, kokarisanga poche te. Papa, oh, papa, omona. Papa, nakokosala Johnny avortement pa. Mama, nga lelo nayokaka pasi na mawa ya komona ke naza na baparent baboti mais basokipaka na mwana bango te. Je me demande, je me pose la question, qu'est-ce qui ne va pas? Nayebi te. Et puis papa namonaki ye lisusu te, totikala kaka na yo. Baposa oyo nga na nango mama, nayebi te baposa ya mwana na baparent na ye, baparent basalela mwana nano akezwa yango wapi? Nakoma na balabala natiaka sani ya mbongo mpo nasengaka mbongo mpo nasilisa kelasi oyo eza ya nga moko, oyo eza bonheur na bino. Nani akolinga nga lokola bino? Papa porte disparu. Oui, namonaka papa leki ayaka awa, mais papa leki nakosenga akopesa, mais akopesa te nde bino bopesa ngai, ye mpe aza na baposa na ye. Mama, nakomi komituna kokamwa, est-ce que eza na eloko moko obombela na kati wana? Efe nayeba nga na oyeba te kaka boye. Yango nafandisi yo awa mama, nayeba eloko nini ezosimba te. Ntango okomi ozalaki boye te. Makuva, oremarke ata te ke ti ozoloba nazozanga maba na ovanda kimia. Esengo ya parent nyonso ezalaka mwana azala bien, atanga bien, mpo lobi asunga bango. Yokanisi ngai nasepelaka nde baobenganaka yo. So nabike na bando tangelo na bando liye biso makambo ya papa na bino banda lelo ti lobi. Après combien des années po histoire yango esila? Nalala nalamuka papa bino abimaki naka. Bowela nini? Mwana nga namona kutu nde nakopesa explication te. Pourquoi mamba classe ezosila? Pourquoi maoki luka papa? Po ngai namona nga nde nakoloba te. Après combien des années mpo nakobanda na baexplication lelo? Bakamarade ya papa oyo bakola na bango, Leon Lubamba Tshibambalo azalaka na poto. Combien de fois benga papa tina ke ba quelque chose pour la classe na nga mais ekomaka te. Nga mona songa fesi pour na kambo. Mama loka na osisa classe awa. Nga mona ko bando luka mona nko. C'est bon. Soki esi na bango abe to beba na po nga ko molemi. Bobebana nde nini? Yo koluka nde solution aluka papa na bino. Yo okoluka koko na papa leki obebana na bango. Papa oyo aboti bino asundoli akimi na ye. Sikoyo bango oki obebana na bango ndeni? To okoluka nde lisungi. Merci, naoki. Eh. Merci, Nzambe asunga. Allô? Ouais. Président Jacques Mangaka Bolamu Zoba. Papa social. Liboke pesaka bakataka te. Vraiment merci. Nakozala nakozala wana kala mingi te na réunion tokosala na na nsikile non. Euh, président des affaires. Bino bana changu nde pardon. Quelle organisation? Na ozala prise oyebi ke yo soki oinvite ngai na likambo nakozanga te. Écoute eloko te naza na valeur oyo kaka yo opesa ngai na na prix ya kopesa te. Merci beaucoup vraiment. Vraiment, vraiment. Merci, moto atubisanga makasi. Nalobi hein. 4 ans depuis ozonga awa ti lelo nayebaka eloko ozongela awa te yebisaka nani nini ezongisa awa na ndako 4 ans te yaya sikoyo ozoya otuna ngo après 4 ans mpona ntango ezalaki 1 jour 2 jours 3 jours otuna ete boyo otuna ngo après 4 ans yaya yaya Damien mama s'il vous plaît mama oh. Na bien. Nakutu na Eh, kambo attends. yaya s'il vous plaît yaya naza mwana na leki na yo ngai lelo ya ma grande surprise namono lelo nde osololi mpe oseki après combien de temps yaya Sikoyo nasekaka na yo yo so naseki na opesa nga coupe na yo na le répondre ngai mama naza na réponse apeso te Za réponse soki otuna opesa nga te. ngo ebandeli ça va donc eloko bino boluka na vie na nga lokola bozwa botokombrie ngai mwasi na oti obenga ngai mama na bana na ngai pesa ngai mbongo ngai eh, nga moko na ndimi sikoyo naketikelaka bana wana mbongo kolia oui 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 bolinga boyeba nini juste Damien nana azala na bomoi nana akufa bosepeli na nini ozala na bomoi abotokombrie ngai te ozala na bomoi mais orespecte nde badroit na yo yaya otiki mwasi ya bato elle namoni elle jour wana nakoki même pas kosapprocher vers elle donc nakoki te Ozoyoka sikoyo Sikoyo bongo bana na nga mama ozomona bandoki donc nga nazombrie yo Oh, mais ça c'est l'embrouillement après tout. Donc nga nafanda koto na omona makambo na ngai esimba te nakimi na buzoba kuna nzoka yoki na okuta na ele yango Te, par hasard. sanga namoni ye par Te, par hasard hasard, Mama, te. bosaka na ngai te aza na droit akutana ne bana droit ketala bana wana mais oui mokolo na oyoka kaka yo okepa ba ele soit disant mpona makambo etali bana to ele nga tala omoni bino bino baparent bino boboma biso na ebandeli bolulaka ele yango te boboyaka ye mabe bino nazoba na bino bino banani nani wana ozesa bino daniel après yaya nga nabokoli bino natangisi pokoma lelo oyo oza ayo olingo néglige bana oyo eza distraction kodistraire nga te yo pesanga mbongo nazwa engagement ya bana wana makambo wana oloba so nalobi obi naoloba so mosafi Pesanga mbongo. Mama, nga makambo etali Ya ele Daniel. na bana Ya Daniel, botunaka s'il nga vous plaît, lisusu yaya. te yaya tokotuna yo soki yo ozwaki engagement ozwa Makambo osia oyo bato nazomona te Nzambe. obana ye te biso tonge tozala na obaluki mpe baluka nano baluki baluka Limbisa yaya. Te, limbisa yaya. ozokweyisela nga Te. ozokwei molai nakwesi te yaya. ozokupe Coupe te. bon moto nini baobenga yo sikoyo mama s'il vous plaît oza mama na nga makambo etali haine na matoi na nga ekota te na monoko na nga mpe elima esu te daniel luka kimia nalobi ndenge wana soki bino bolingi ngai nazala kimia botika obetela mamba haine Nga nayebi nafandi na bino bolobi lelo Bana. naboyi Bon, merci. naboyi Mama, mama, naboyi tika. naboyi yaya yebisa biso kasi c'est quoi juste yo moko oloba nini na makambo na nga oloba nini Daniel. n'importe quoi yo oloba nini nakupela kati yango na miso ya bato nzambe na ngai Oh, yo oloba nini sala soni boye mpo na nini damien yo sundoli bana soki papa gode maketa na teso ayoki yango ke bakoko yango bazotelengana okomobeoke ndenge nini apres yo eza ngai Damian. nga naona ndenge naza charge na nsima Vanda, vanda, vanda. Allez, suis. Nayoka souvent na yo. damien Mama botikanga mamba ele. damien oza na baproblème Botikanga mamba ele. damien oya na baproblème ambo damien mwa classe na babarbe ebele nalanda papa sikoyo eza danger te olanda papa na babarbe Ah ebele oui. boye tel père tel fils bon Tel père, tel fils, mais toi, tu es donc ozotanga nanu tu étudies ezala encore. eloko te mais bongo naofuta mei sikoyo Ata yo moko vraiment abengana mpo na mandefu so nalongoli yango ebimisa mabe. Bei c'est quoi? Est ce que yo okoki oloba na nga biloko wana vraiment? Faut comprendre oyo eza kilelo. Eza mbongo ti. Tu es malade? Oza malade nde. Mon fils, okoki kolokota biloko ya balabala te. Parce que lelo toza na difficulté mon enfant. Hein? Est ce que na niveau oyo ozaleli okoki obimisa baterme oyo ozoloba? Nafini motu te mama. Ton éducation okoki oloba baterme wana te. Bon, je m'excuse mama. Limbisa, naloba suti. So ozoloba boye mama nayoki naloba suti nayoki limbisa. Kokokokoko. Balobi kuta ata wi te. Wi ya nini? Eh, maleki ya bana. Naye na chance ye. Namoni mama leki ya bana nga nasepeli. Si eh. Na chance. Sepeli nini? Boyo tala ya na yo tosepela ti. Eh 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 shosho kaka na Eh abiga. Yo olingi nini? Te nalingi te natuni kaka kishosho esila te to nini? Ya na ngai. Yo mikuwa yango ezonga te. Ki na ngai. Yo oyaka kaka koyoba nzolobela yaya na yo do seke mpasi oyo ngai nazalaka nango bino bosepelaka nango mpo oyoba nde otyola ngai mbala moko mikuwa yango nani esali te boyeboye ah mama mama na ngai mama e natunoki bolambi mopaya soki ayasalaka nini eh? oyi moko omilukela mpasi na okoma olukela ngai nayokelo mama wa nini mwasi kitoko lokola yo boye omivande mpasi yo mpe na age na yo ngai nde eza nakopia ata kope mwasi okende na 17 mairie na poire oleki oluki président chiko yaya ozwi ndako ekomi olia omwa mobali osokoli o libende libende nde bisimi mboka te abiga yaya bana nga te oh, bongo nde akolemba tanke na na bomoi eh. mwana nga osana okope fata eh, il faut préparer retraite na yo mama te mwana ngai akoki kosala mosala wana ya mabende ya kobelela te nzambe nga na prefere nateka mai natambusa bana nga bakotamine nde bana boye atelengani wa chiko fere millionnaire oyebi chaque jour adepasaka combien na libende apesa bana combien bana bazwa bavie bana baosisa baklasse na libende abiko oyebi ke ye mpe chiko fere atangaki yokasi ti nga mpe mwana nga ifo atanga epekisi atanga te akotanga Mais maman, l'autre pas tanti pas na raison. Vraiment. Omoni. Hey. Ferme ta gueule. Oh, y a pas la gueule qui tienne ici, yaya. Oh, ozoluka obebisa éducation bana. Te, likambo abebisa eza te likambo. Bongo éducation ebeba. Nakosouffrir mpo na bino. Na préféré napesa makombo nde bakoma kobenga nga na nzela le sang de Jésus. Na bana nga moko. Mais mpo na yo posisa classe lokola nateka nyonso nakotekaka kaka. So nalingaki otenga tino ozala. Napeli na nzoto nini? Kasi te eloko te kopaki kitoko. Soki oyaka mpona obebisela nga bana ngai mpona kobebisa éducation ya mwana nga na préféré oyaka. Yaya obenga nga mpe na ndako note elongola nga na famille. Na famille, famille na bino eza na ndako. Ata mpe na ye te, na ye mpe na le te, na ye mpe na le te, na pedre, na Problème eza te, ke na yo. Bakoya ngo ya ma transport na yo ya kozonga. Problème eza te, tikela nga mwana. Okoma tambola na bamoto. Nakomi mwana te ya mwana nga te. Te, Abiga, oyaka na yo epa na nga. Ngai nalingi mpe na pedre yo te. Waya na ngwa ndeko na ngai. Oyo eza sikoyo ozoluka nde oboma ngai. Ntango ozoya na mambo ya bana na ngai, bozoluka oboma ngai. Ma copine à moi, bébé, ça va Ça va un peu, bonne nuit. Ça va un peu ndenge nini yango oyokana te boye nini naoyokana ndenge nini molimo na nga mpena ezozala na kimia te naomonana ndenge poso naluki te nayata koteka boye naovivre ndeni na bato naza nango na bana vraiment lobi na resinaki yo mingi tosola ata mopanzi ok c'est bon problème eza te na lokola mwana madame azanga Ah, nzambe aza kobatela biso mokolo na mokolo nazalaki na ndako yebi kaka vike bamambo ebelebele ezolekana nde yango wana mama moto alamusi nga kutu na pongi nalalaki epuis nayebisi nga na epano me namoni mpo ozanga makambo te mpo namoni soki promotion nayebi te eza nini yango ah. oyo ezali nini promotion ya consono. Consonu Congolo. Consomo Congolo. Consonu Congolo. Eza mwana mboka nde moto asali yango. Esther Kitoko. Ok, ye namona na photo. Te oyo kaka eza photo apetikisi kaka. Bon, ye mpe aza nini mannequin. Ah. Eh, Esther Kitoko aye kosala pati arachide oyo eza mpona omoni ndenge adevelope yango asangisi pati oyo na babiloko ebele na kati sikoyo ndenge asaleli yango soki olie mwambo oyo kitoko sikoyo ezalaki na 5 dollar ah. ndenge omoni babare 5 dollar na prix promotion atia yango nde 10 000 francs aza kokotisa yango na basupermarché nyonso soki osombi yango kaka yibaka ke mwana mboka nde ester kitoko moto asali nde eza kitoko bende mpe moko moni ndenge azaleli me namoni susu na ah, oyo nani tata pasteri oyo ya ngambo awa couple pastoral oyo nini gabibel mm. eh, bango baza wana nini awa na nini boleko awa boleko 18 na matongi wana okay. eh, baza na seminaire biblique na bango bapesi yango nkombo nani fibro fivro to fivro fivro eh, 2024 fille d'Esther et fils du roi eza kobanda le 28 le 29 le 30 juin 16h ti 19h wana na boleko wana bon babengisaka na nga nga nakendaka na nga partout eh. comme église na bango eza église eh, puis de oh. Jacob libulu ya Jacob puis de Jacob église puis puis de Jacob koko yango wana mpe bon lokola na ye kaka na sataneke na mwana nango te soki mpe moyen ezali nga namema oyo to natikela yo oza nango ebele komema eza nango problème te eza nde marketing nde ester kitoko aza kosala naza na bacamarade balinga bamakambo mingi soki kolia wana balela kolia mingi bon koko eloko nayelaki mpena eza motuya na ndako tozosouffrir makasi eza te ke naosala nko vu baproblème na ngai oyo nazosepase na ngo nde esala bongo mai noya nakomoka na soni otambola na bandako noya parce que je vraiment des difficultés oko olobi na ngai koinsiste naya tosolola esalaka nzela parce que motu na ngai nazokoka lisusu te naomikoka te nayebi te na banda wapi nasuka wapi naoya Ok, merci, ça va. Zonga kasi koteka, nga mpe naki makambo na ngai. Nde nayebisaki yo kaka mama nde moto atindi nga soki moyen ezali quelque chose osunga biso tomeka ata kovivre na journal lelo ata deux jours okoko tala kaka omoni na na ye awa epa na yo yebi nga nayaka yaka mpena mingi so naye boye soki mwa Oyebi ngai koko na bino esi nabima passion kala mama no nayebi kolia na biso ekoma kaka na bambongo kaka ya bato tokoka kokotisa kotisa na bamisala ale kalambai na nana kalambai soko batindi biloko nde eza na kati ya ndako ya rosiane bula soki batindi nde ezalaka malamu me nani aza te na kati ya ndako moto aza te yo komso okota na kati okamata loso ata toi loso ekende wapi loso ekende wapi kasi eza kokende epai ya eh. papa tina ajour moleseka eh, naboyi mwana te emwana ifo aluka nde topesa ye boye tosunga ye te aza nanu mwana moke asunga te kama oraisonne te kota kuna kende kamata loso kende to tosolola te bongo na opimela aza mwana ngati tika ya kote nga mutu metindi yo te mutu songa oyoki yo so tia provision na kati ya ndako yo nini ya malongo osalaka na kati ya ndako boyiba yanga mbongo nga na nzambe alimbisa yo naboyi namema lisumu ozozwaki yango mwana moyibi aza te ndoto na nzela na ngai na ndoto na nzela na ngai te eh, eh. nayini su yango otikana naye tufi ya mama mwasi na yo elle est poussée. Oyo kuna sone moyibi momeli bangi. Mama boni. Mama sina modèle naza mpenza bokoki tuna nga boni na vie oyo nazotambola mpenza boye. Mabe eza na nzela na nga mama. Ba te. Kolingana na Daniel ezaka libabe ya koleka na nzela oyo to nabetaka libabu ya mabe. Je souffre vraiment avec mes enfants. Mpo eza vie na nga te na kanaka. Lelo Daniel banda longwa na ndako atika biso 4 ans. Mama boza na mokolo te boya kotuna ngai problème nini. Mama, Daniel atiki mwana na 7e. Lelo mwana azo présenter examen d'état. Mama, nini nateki te nakomi lokola moto ya liboma. Nyonso ya ngai ezala ya nzoto ezala ya ndako nateki. J'ai même changé l'adresse, maman. Me bozoyeba mpasi na ngai te, maman. Lelo naye kosenga lisungi kaka mpo na klase ya mwana. Mwana azopresente me nazokoka lisusu te. Kosundolelanga bana lokola bana baza na famille ya papa te, lokola papa aza na bomoi te. Lelo nakomi sujet ya licho me nakomi na suka yango na ye kosunga kaka mpo na klase ya mwana azopresente. Avant mama aloba, nga nazwi maloba tant que petit, petit frère ya mobali na yo, c'est que directement naza mobali na yo. Lelo so pe ve Daniel aza te, nazwa charge. Po posa wana ezali, toza na mwa makambo tozosala na mama. Mais sikoyo nde tala kaka ba periode toza ya ba elanga oyo, ba biloko ezobima na mwa pasi, mais mwa mbongo ezoya mikolo ezoya. Donc mikolo ekoya pena mbongo ekoya. Souci ya kosunga bana na biso entre autres Eyadema, Beni Makuva na petite sœur na ye. Lelo so azwi asilisi, eza fierté na ngai. Mais mama toza na makambo tozosala na ye, tata mwasi pe ya bana wana Sarah Diasonama na Paris alobaki ye monde ayebi ndenge olandela makambo. Nayebi te so basololaka bango mibale, nayebi te. Mama aza na mwa maloba ya koloba. Soki mama asilisi na koloba ya suka, na koloba lisusu te. Nakoyeba sikoyo soki epesa makelele to nini, po grand frère pe eloko aosala nga naosepela yango. Nga mwana leki na ye direct ayebisanga pe verite te. Maso nazali eza kaka nayebisaka yo soki omoni litoi na nga oyo ezoningana seke makambo ya bio ezali ba nouveau marie bazoprepare libala na bango yango nayebisi bango place mosusu ya kosomba biloko ezali te namemi bango awa na arc-en-ciel yo moko oyibisa bango badetei biloko nyonso otekaka awa. Oui, bonjour Pakema, toyambi bino na maison Arc-en-Ciel. Maison Arc-en-Ciel eza mpona bino, toza na biloko nyonso, baproduit nyonso ya libala na baoyo tobandi koteka liboso te. Sikoyo toza nango banzungu, ba TV, ba couverture, ba Johnny Walker, ba vin rouge, télévision, congélateur, tout ekotaki, ba arrivage eseyaki na maison Arc-en-Ciel, maso mazali. Omemi biso tosepeli na biloko nyonso mpo tomoni ke ezali mais eloko esali mpasi ke mbongo toye nango eza moke. Nayebi te tokoki kozonga tokende kozwa mbongo oyo eza na ndako mpo toya lobi. Mais nasepeli na maison arc-en-ciel eza na biloko nyonso. Eh, mama Mama, biso na maison arc-en-ciel ko se déranger te awa même si oye na mbongo na yo ndambo awa toza mosungi ya Congo okozala na mbongo mokie olingi ozwa congélateur opesi mbongo no avance opesi ndambo etikali oye kozwa congélateur na yo tofacilite peuple congolais nyonso olingi obala oye na mbongo no ndambo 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 progressivement ozwi biloko na yo donc maison arc-en-ciel mosungi ya Congo. Papa, mpo na kozwa numero na yo, yo moko explique adresse malamu. Biso toza na marché central na Zandu, donc précisément na Zandu marché central. Soki okiti na Zandu otuni avenue Bokassa de l'école, toza na milieu ya nsima couloir ya bachangeur. En plus tobosani te livraison à domicile. Donc osomba eloko na yo, topesi yo motuka eketi kotina ndako 089 21 50 569 mpona ba voyageurs oyo bato intérieur banon batterie convertisseur tout ezali na prix promotionnel. En plus bato baa libanda na étranger oyo bamarie oyo otinda biloko na belle famille otindi mbongo na yo toke livelo à domicile wana arc-en-ciel ka moto asali yango parmi le monde entier arc-en-ciel ka awa nyonso ezali omoni esika. Merci papa Kema, tomoni yango chérie. Tozwaka oyo toza nango topesa ye parce que tozala sur. Nasepeli makasi, nasepeli. Na maison arc-en-ciel maso mazali. Ngonga ekoki, ngonga ekoki, groupe Les Aigles de Papa Nkema efongoli porte mpo na mutu nyonso oyo alingi asala art dramatique oyo tobengaka mini theatre. Recrutement yango tobengisi yo ozolanda nga na message oyo nazopesa, benga na numero oyo eza na se wana, tokoyebisa yo esika tozo repete. Balobi ngonga yango yango kolala te, papa, mama, jeune garçon, jeune fille, osala osala te, tobengisi yo yaka osangana na baninga mpo tokende biso nyonso elongo. Groupe Les Aigles eza na posa na yo, biso toza lokola bango te, tolobi yo nde mutu oza na posa ya kosala art dramatique oyo tobengi theatre, yaka mbangu, yaka mbangu, benga mbangu na numero wana, tokoyebiso esika tozali. Psaume 150 Nyonso eza na pema esengeli ekumisa Yawe. Sœur Yolande, frère Achard, tokumisa Yawe. Papa Jacques, mamu Pepe, mama Madena Jeanne. Alléluia. Masiya na likolo, ye azali mobikisi. Mpona nini yo moninga ozali kobanga te? Masiya na likolo, ye azali mobikisi. Mpona nini